vivant. IDPS vivant. Fatime. Tozoyebisa batu oyo bazoya na précipitation ya koloba élection. Élection. Tozoyebisa ambongo. Achole. Na Marcel Otembi bokende kosala parti politique. Soki boza makasi bokatisa na Brazzaville. Sasa le bibo tala ayisi basango boy o na koyoka. Awa mais awa ça moi mari bokatisa moi mari konaza osala mesi bongo lapa vie sasu aza lokola mpere alobi boteya na komunyon oyo akokota politike akolia ngoma na nzo bazao mais oyo tozomona osango ongai shot ambongo nakoya korépondre puisque lelo asakani na alinga meka koyeba bakomata ile basa basaraka banani na korépondre ande lelo na korépondre ye puisque biso tozawana mpona kosakana te soki lelo tozala mauvais souvenir à l'époque Tshisekedi Mulumba akei peuple nyonso bandimi ye akoma premier ministre moto atrahir ye ezalaki nani cardinal Mosengo ebandum te bato wana bazabi bauta yango mbala oyo élection c'est bien mais avant tokende élection tozokende wapi et d'ailleurs baaméricain balobi te faci yokoloba mingi te la rezao pesa bor tonyata bor to. Pour votre information, c'était aujourd'hui ambassadeur. Il y a Japon, il y a même il y a États-Unis d'Amérique, il y a beaucoup de temps. Il y a déjà pour ça le dossier. Balobi toye kofinancer tozosenga bino badepute bato bovotaka baloi bovote loi po aider peuple congolais toyebana Congo bakongolais baza combien eza bongo te eza mabe yango ozoyoka lelo ambongo asali video barépondre azoloba nini o nazo répondre na bana moko mal étiqueté évêque cardinal azo injurier biso bato mal étiqueté rendez-vous eza bo IDPS viva mbala oyo lokola mbongo alinga yoka akoyoka nini tozo préparé jour ekozala mokolo tozokita po tolia communion ensemble eza bongo te nanguba tosombela ngo nguba yebe mutu na liboka nguba shaka boy na masangu voilà azoloba toyebisa mbongo boyi ezali na Mugabe na Zimbabwe na ndenge manda na ye esila ayebisaki katolike oyo akokota alingi nasala likambo ya politike bazotumba eglise bino bokota kaka koteya communion oyo bobongonisa bato motema bandima ngai wana ezalaki nani Mugabe eza na moto asali manda na Congo na Afrique lokola Mugabe te ya mibale ezali Sassou Mugabe asalaki 42 ans 46 ans plutôt 46 ans
Ça soit ça na 36 ans. Il est viva. Viva. Toyoki a 36 ans. Mais ceux qui va s'engager dans le mandat, il y a 6 ans. Ça fait combien de gens? Et après, on a fait d'abord, les petits va travailler. Soit ils ont tonga sasu. Balalition na se film ande. Il y a un 5 présidents. Pour biloko il y a ma bien. Faut ça na pilipili. Alors. Les 5 moi mungu ezala na pilipili ebe. Ebe sa petit. Pilipili wana ezali moi démocratie même aux États-Unis parce qu'on a frappé. D'abord, même dans la Bible, Jésus, il est vivant. Jésus, mon ensemble. Atei bandimi. Bate kakao roi watei. O santa ko yazam. Ah Jésus tika. To yebani. Oza mwana Maria quartier. Jésus. Oyo Samba atindi kwa kufela biso alevite. Bara tika Jésus to yebani. Yo zamana ma d'abord le pas on est venu en gauche. Des dieux d'amour. Mais Jésus moko moko alevite. Trop c'est trop. Asa yaga. Ça va faire. Jésus a vendu Kobeta. Oh, Jésus Kobeta quand début. Babylone que ce pani ande. Bouti eh. Mais tu es pas comme Beta kate. Oh film ah Jésus a Beta babi. Basi film ande. Apanza biloko nyonso kaka fachi. Na sengi na président. Asimba film lokola Jésus asimba kiza bongo te. Mutu oyo alingi mwana na ye ifasi meleni apasa na rezo akoti kaka wana donc mutu alingi mwana na ye po alibokola mwana bien ifasi meleni donc président ezali sumute Jésus kutu asala yango soki osali yango ekosala bien mpona bato nyonso bazonga na nini meme bevek trop c'est trop oyo eleki ndelo papa shole ezokontinue koloba bilobaloba ye nde azwi monopole 50 millions de dollars oyo azwi epa kabila nde ezolobisa ye donc biso na ye mbala oyo zotono il est en train de nous traiter le corps de biso tozali mal éduqué yende abota te asa éduqué te eza bongo te abota te méchant oyo asimbi faci asimbi peuple congolais oyo asimbi idps asimbi faci be akoyoka nini soki biso toeza réagir landa video oyoka betise ambongo alobi lokola mbongo alingi koteye katolike te nazoloba boy tozokoma lettre biso nyonso tozofunda ambongo tozofunda shole na Marcel Ute tozomema dokima wana epa nos apostolique balongola mbongo nos apostolique ayeba ke trop c'est trop bêtise eleki mingi
azolo bo tala mabula ye makasi fachala kakinga ike akoyako pesa 50 millions awa tala mabula ngoyo maye mbule beti papa mbula ya nzambe ndio facha boti simbula vous avez motoy d'ailleurs pour votre information élection balo ito ana chance na biso ezaboy ezali na président azali congolais d'origine na constitution balobi oyo akoki kokende na élection na présidence il faut azala na identité de père et de mère azala congolais d'origine même okolei na poto mais oza congolais mais soki ozali papa azali zambien maman azali juif yebe ozali hors périmètre quoi yango yoka eloko oyo nde tomonaki epa Vital Kamerhe toza nanu Vital Kamerhe wakane tozali na ye lokola lie mais azoloba o sa une parcelle sa INC nde eloko abandako eloko wana babandaki mpona kosalisa biso toza nanu faci aza na manda lokola église catholique bozoluka nini bosangani plan na bino ezali ke mbongo Kabila apesi bino bosalela yango mosala biso nous devons nous prendre en charge mukolo bokoyoka ke tozobima na balabala prenez-vous en charge et d'ailleurs mise en garde oza mobali bakata enge balabala ya mboli atambola oyo tokoyoka o marche pour soutien ya Songolo Bakala avant la police aya olakwa tozoloba balabala oyo aza mobali asala nini aya oyo nazosenga élection mokolo wana nde okotuna ngutu okobetama sérieusement combattant mosala ya parti politique ezalaka kozwa pouvoir kokonserve bakosabilo te soki faci asali manda yoka soki faci asali manda asilisi nde biso tokotala tolobi te na idps mosusu na soki tosilisi Augustin Kaboya akomi chef de l'état après yoka son chef de l'état wana balo ande ukangi katoni era bongo combattant nyonso bakomi bamura nyonso awo boya te bango nyonso manduki tozolange na manduki tosilisi ide basi viva papa anise yango te na Afrique du Sud ti lelo balinga kosede te mais biso mpe yebe ok lelo babengi Jacques Kabula oyo azali gouverneur ya Haut-Katanga baya konterege ye gestion ya province ile basi viva lelo azao soki puisque mbongo na bango ezali ndeni babandaki kogere mbongo mingi bazotinda na PPRD epa Kabila bazotinda mbongo bakende kopesa Joseph Kabila asalela biloko oyo lelo toyei kodécouvrir ke John Numbi badeblokaki mbongo akende basala opération nati mpo bakai na aéroport bazwa manduki ye nde azalaki lokola chef ya opération ya guerre abanda lokola abanda rébellion mais ayebaki te ke azalaki na place oyo batiaki Kabila na écoute bamiyebaki de ere Kabila azosolola nyonso sur satellite Kabila comprendre ndenge bakangi te wana te atali bato oyo bazali pembeni yo nde otekali ngai te
yo moko miteki ande bakangi te kwana lokola bakangi ye justice esengi baya na yawo aya koloba nini esali oyo nini azali kolinga kosala po il fallait aloba alingaki asala coup d'état na profit ya nani yango pla ezali awa toyeba vrai congolais na bizaleli na ye soki lelo gouvernement ezali koomela faci aza na patience ebe faci aza arrangere bayebaka ye te okoyoka lelo na poko awa urgence communiqué ya nini de la présidence sortie du gouvernement sama loko union nini union nini yango nazokamwa bino PPRD na banemi tobengi bino te bote tokoya te nani abengi yo place ya kotia bango eza wapi bo nous FCC tokoya na gouvernement wana te papa pendant 18 ans osala nini po tobenga yo babengaka moto oyo oyo nani tomoni mpe te nani asala te ameka nani tomona chance na ye mais bino bosi bosala boboma mboka mpe beshue tokobenga bino na probleme nini epuis nani azala na bese na bino bokende opposition balabala yango oyo bobande marche na lobi mokolo wana d'abord marche na bino tokovisite bino mokolo boso ya tokosoutenir te marche ya OFCC azosoutenir Joseph Kabila soki bino bozobanda na échanger biso tobandi vers 10e po tokutana na couloir voilà empêchement bokozwa yango ande ekozala ya biso avant police akote et d'ailleurs d'abord Jantina Satimbela mokolo mpe pele aza na marche Jantina oyesa bango te boronese ebele kama Jantina uti Jantina alonga kuna nana yaki na Kabila longelanga Kabila na yaki na ye Jantina otozina otomani kotomani réunion ya pepele na sa pepele te nalo bapela nga azai de pese ya makila nasumba nde carte na PPRD mais naza meme pra PPRD te ngai naza nsima ya faci be Jantina aide biso mingi azalaki na kati ya commission na ye na bayati na lukwebu eza bongo te soko oyebaka makambo titimbela yebe ezaka na bapion na monde nyonso eza na bato oyo bautilisaka po banyata tonyata tosala nini aide biso yango ordre ezali ke atravaille na vision ya le peuple quoi yango oyoki faci alobi mbala oyo gouvernement oyo ezobima eza gouvernement ya nsima motema to premier ministre alobi même parole gouvernement oyo bozozela eza ya précipitation te eza ya gouvernement ya lentema tokorige barrière elekakala ntango gouvernement ezobima dans une année tokokorige biloko eleka des années alimeda et puis okoyoka budget oyo déjà ilonga nani sama lokonde oyo bakomobilize bokoyoka déjà budget oyo bakoloba oyo faci alobaki ke bientôt na pouvoir tokotia 20 milliards de dollars bokoyoka nini faci azaka malade na bino te aza na bastratégie nyonso d'abord lobi lelo faci ayambi délégation ya ambassadeur ya Canada aye kotika le président invitation lundi faci azosala kora mikorako na chombo conférence vidéo na Antonio Guterres Fatime biloko esalama te na idps pozo Antonio Guterres okotambule tokofa ebele po tokomema na cité de l'eau yao tokomi na ponga bi tozongi babongi biso nyonso tozongi totamboli tosali 37 ans po tokoma na cité de l'eau ya lelo faci yango oyoki lendi azosolola non seulement na
Antonio Guterres, mais elles ont solo na ba décider nyonso dimanche. Comme décider yani yani Fayulu Mokolini yo comme président. Attends, ça l'équipe. Attendez, tu es barré. Famille, tu es blessé. Tu es vivant de Yo, Tikari Kaka, et pas. Divorce qui toque. Divorce qui toque. Oh, le président est dit, mais non, il a voté. la toilette. Oh, le président est dit. Le président publié par WhatsApp n'a fait son. Mais, na smartphone, il y a Ambongo. Chaud. Yoga. Nazoyebisa bandimi oyo basambelaka na église soki omoni déjà pasteur apolitise biloko ane wana koliaka lisuku omunyo te soki asisime zongo pale eza bongo te abandi bakolesolo bamobe bataka bien mabonza te yoka kombata bobongama eloko oyo ezolobo bakombata bazoya kotumba église akei kokotisa mikanda biso toyebise boyi soki baza mibali mokolo bakolinga kosala marshe tokozela mot d'ordre te tokozela o Jean-Marc Kabunda aloba te Augustin Kabuya aloba te Facha aloba te nous allons nous prendre en charge pouvoir soki basi yango bazelaka te kombata po bango bayokeli biso mawa te prenez-vous en charge bato banyokoli biso bakendao Fachi banome ye akoma président akoma premier ministre kaka sengo sengo baboya balingaki katumbi ale kokoma premier ministre Congolais. Cette fois-ci, soki bolingi social boyebisa bana bazofuta mbongo ke botango fele bosengaka bafrai te koma bino bolingaka kaka bafrai na bino eleki kutuna ya leta bokomi bariche pri ya makasi eza kaka katolike social okolobaka bobeto bolobesana eza wapi cette fois-ci en tout cas ekoleka te tozoloba ngo avec dernière énergie mokolo tokoyoka marche organisée puisque toyebi esika bazoya nyonso bazosala bazolinga basala manifestation mokolo wana tozoyebisa bino mise mokolo wana bokola ezali na babétise oyo ezali kosalama na baambassade plutôt na baaéroport oyo ezali na bamboka ya libanda biso Fachi akolinga koescroquer peuple congolais te akolinga mpe kotorturer peuple congolais te ndenge nini bino bozosenga prix moko na France avant bato wana bacongolais baza libanda bakitawa bafuta $40 yani oyo te eza ya corona bakoya kofuta soki bakomi na RDC me nini ezosama nano nako ezali complicité moko ya conduire mandat ya chef de l'État eza bongo te biso tozotremela eza bongo te kombata toyoki moto aza na volonté na union sacrée Jean-Pierre Mbemba alobi te président nyonso kopesa na yo ngana na makambo ebele wana te simba motema toleka oyo koto oyo nani bapropose te mbalofa tia kozela te kaka na kati na bango wana yango nazoloba gouvernement baretard nyonso oyo oyo ezali kosalama ezali match ya korécupere tokorécupere yango ande obanga te puisque loi eza wawa batuni bayati peuple batuni bayati o ndenge nini yo okei okomi kosopose na idps na chef de l'état alebi te eza bayini na ngai oyo Fachi azoloba ngai na kondima yango alleluya botika distraction oyo wana batuni mboso kolia yo mboso namoni
ndenge nini yo ozondima basango basala boye alobi te wana ezali sur plan constitutionnel basango bapesa biso église nyonso bapona nani oyo akozala candidat yango naza biso na église boye soki bosala erreur ya kopona mosengo akoma président ya seni nous allons nous prendre en charge toboyi yango toboyi ti mokolesa kosala nini eske bino bandimi yango bino bandimi yango banda d'arrêt international mpona john nani avant tokoma kuna Karine oyo liwa ya Rosi Mukendi il est passé viva depuis hier il a été audité par l'auditorat militaire et puis auditorat apesi na babengaka nani ministère public bino moko bokata dossier oyo depuis hier Karine alalaki na ndako te alali na bureau ya auditorat militaire alali kuna balobi te ote nalingi nakende momema te mai mwana yele mai o nalingi nakende kodejeuner awa kaka okodejeuner sika mosusu kaka bakondane 20 ans ya bamiyibi oyo batravaille na nani sekope baasocie ya muyibi nani oyo nani William bango balobi boye lokola Jean-Marie je suis ou non je suis ou non innocent je suis innocent ne me tuez pas déjà ayez pitié de moi j'ai 82 ans j'ai travaillé 45 ans je suis commerçant avec mon bout de 45 ans je suis commerçant je n'ai jamais tué regardez pitié de moi et regardez mon âge je suis ou non yo alinga kufa yoga justice même na poto d'abord soki bakangi mutu ke mutu adetourne mbongo na botswana na pays moko na botswana donc bazotia yo condamné nini na botswana yango mikolo 20 ans ekomi lokola 2 ans yo kalingile 20 ans olapa 20 ans état de droit à mort état de droit à marche état de droit à mort 20 ans oyo kabila depo akota bato nyonso ezali zo libela batikala kokanga motu moko ya makasi te à l'époque akabila bango nyonso bazali kodetourne mbongo ndenge balingi mais ntango faci akoti tala bafeta ndenge ezoya Vital Kamer, 20 ans yani. Travaux nini? Est-ce que vous travaux forcés? Oui. Et ça, le chef en prison. Chef en prison, le bité. Vital autour des aïeux. Vital va à l'objet. Oh, toi tu me connais pas. Il était là. Il a au salle à terre. Au salle à Yambo. Lobby. Va condamner Yoka et Loko Facha Sani. Facha Sombi 4 bateaux de pêche. Facha Sombi avion 8. Avion combien? 8 avions. Avion 8. Boye koyawa po awa transport awa ande mi bale kosala ezoso bato awa ti Bruxelles avion na biso tozana avion moko tekendaka poto nyonso eza kaka ya ezokende kaka na Kasai mais toza na avion moko te oyo ezokende libanda ezi bato te ekokita lokola barwandais omoni faci avion wana soki ebandi mosala donc c'est pour bientôt à part yango balocomotive
7. Combien? 7. Oui, il est déjà 4. 3 ezoya. 4 wana ezaya kalaté. Tout neuf. Et puis basali yango en 2020. Ba nouveau modèle. Eza biloko ya matata ponyo. Akei kosomba biso bavion oyebi aile pasi viva oyebi matata ponyo aza na barere grave oyebi nakendaki wapi na wapi nakendaki wapi soki otali ezali na ebale moko eza na jama jama wana pembeni wana babane kotimbola jama mutazo batekela yango kaka baya na wana maboko ya matata ponyi na Joseph Kabila jama wana ezokoma awa te bazosila na basud africain masangu boy balonaka la fois passé bakanga nyonso na contener ekenda wapi quelle route trahison mabele ya bakongole nyonso bongo ya bakongole ndenge bakongole balia masango te ndenge moko na wenze ya grand marché kimbuta ji marché atekeli anani oyoka nivo marché ya bakongole soki omoni fata s'impliqué ezali po akata contrat wana elabasi viva puisque fata yebaki déjà dès lors bakobuka magasin bakobuka biloko nyonso wana contrat ekufaka te esali nini bongo ya kotuna mbongo betele facie maboko ndenge babuki magasin eza na avantage ya nani mpona nini puiske ya liboso sande kobonga bakosala yango moto okoya na voiture oparka na se omati likolo ozosomba biloko ozosomba banani bantabai bazotumba koto bazokata ndunda koto bandakala ande epuis bien emballé soki oye na ndunda bien emballé te wolo okoteka te c'est ça bakopesa condition sanda emballé oyo bamama nyonso epuis soki oye na lipapa na zando obalibo bakangi ine basi viva mpona nini yo moko komona bato na ntongo bazopompe avant bino boya na ntongo basimbi babiloko bazonettoye selu nyonso ezolumba ande epuis mosala na biso ya basapere pompier oyo bakozala kuna na zando otie kaka matiti na se okei wapi omoni eloko na biso eza boye soki kaka bakangi 2 personnes na zando ke babwaki sachet ya mai mbala moko bato nyonso bazongi na nini meme nayebisaka namona nani FARDC baye bakuti 207 azo balokela place wana abaloki na kohydron ntango abaluki embouteillage eyaka te esala nini komanda akiti alebisi litufu bino kaka bozotya embouteillage mpo bafingaka kaka chef de l'état master nyata borto azisko simbu wana ezaka na mabulo ordele akumbi yango ekomi de sikoyo bazi batali recever tuna mwisi za chauffeur
Lalo yo ndenge batwalela te. Na Congo. Chauffeur basimbi na maboko, basimbi na makolo. Babete lisi balibiti ya soda limbisa ya na komécanicité nyonso receveur ya limbisa ya chauffeur esi makasi kobeta lisisite na kokanga bazabeta wana Awa toza na boulevard Poids Lourd, entrée Ndolo numéro 37. Awa tozoteka ba produits alimentaires en gros et en détail. Na prix à le peuple d'abord, maison les greniers, prix à moins cher, Fachi Béton, Tolia, Totonda. Bana Congo, bana Mikili, monde entier mobimba, ba oyo balinga kolanda yo kason. Tala mokili moni, ozo kate moins loko ezali. Donc chez papa Laurent na maison les greniers na mama na nous, okokoma wana so komi okomona ba prix oya ba biloko même niveau ya Bruxelles. Donc produit wana ezaka toujours na Bruxelles pour en désordre. Kende kuna yo moko misoneza témoin. Ko vanda te pusa na pembeni oko vivre qui vivra verra. Tango kokoma yo ko comprendre que te masole za lindenge nini. Kolia kotonda nyata borto Fachibe.